esika mundele niveau médecine na ye ekomi avancé. Non, kindoka mundele eza ko inventé. Ya biso eza boyo kali solo. Moi, je bozo mona baso mibale baza mama na mwana. Mama azali osuki ya mikuse mwana aza suki ya milai. Mwana mwasi oyo abotama sans organe oyo emimaka bana. Organe mwana na français babengaka yango utérus. Abotama sa yango. Ayali koyeba ngo ndenge nini abotama sa yango. Banda azalaki jeune fille ti ayi kokoma na 17 abandaki komona ba menstrue na ye te. Ba règle na ye amonaka yango te. Nde baye kosala ye examen, basali ba examen baye ko comprendre que abotama sans organe wana parce que organe ememaka mwana yango nini te permataka mwasi amona ba menstrue ba règle na ye chaque mois. Ye abotama nango te. Après baye ko annoncer wapi moi ndenge oza nango te. Okotikalaka kobota te au moins que médecine ait évolué. Alela, asala matanga, mama na ye don moins te baoka pasi mawa. Bavandaka batan il est kaka, aye kokoma na 32 ans. Tant aye kokoma na 32 ans, aye kotana na information, eza na mwasi moko boya suédoise, basaliye, ba greffe organe wana, amemi mwana aboti. Nde aye koyesa mama na ye, tant aye bisi mama na ye, bazaka deja na ba association o ba greffe ka ba organe. Babi oui effectivement ekoki ko salama yazalaki mwasa liboso na France ba greffer mais ce que utérus wana organe wana bakozwa yango wapi mama na yabi oza mwana nanga ngana za nango sous besoin te ngana sina bota yo zwa o ya ngai bacha na nzoto na ko mema bwana ACP la sek maman ne merci mais avant basala yango basala ka examen batala soki oza compatible basali maman na examen na basali ba moniki aza compatible ba préparer jour opération ba longoi organe wana na nzoto maman na ye ba tie na nzoto na ye et simbi une année après moi sur la 34 ans aye komona ba règle na elle boso ba menstrue na elle boso aye komona ngona âge à 34 ans aye ko zoazemi ya mwana na ya mwasi ya liboso aboti mwasi na 2021 je crois aye ko bota isusu na 2023 mwana na ye ya mibale yango wana azoleka partout azopesa basi ba espoir alingaki pa pesa message ou a remercier maman na ye ayebisi maman na ye organe o ememaki nga na libumu yango pesi ngai po lelo ngai pe na mima bana na nga na sengi yo merci nazali reconnaissante naza pe reconnaissante na ba médecine dizo ko avancer maman na ye pa bi merci moi na nga o permettre ngai nazala grand-mère donc nazala grande maman grand-mère donc s'il s'agit d'alonga motema nanga na pia yo na kopesa yo ya tala esika médecine ya mindele ekomi avancé tala bandeko ese bino boyebaki ke bazwaka ba greffaka organe wana en tout cas ngai na yebaki te ke bakoki ko sala greffe ya utérus ya organe wana mais la ba recherche ni na ko comprendre que ah oui donc bah oui pour ça la greffe donc donner bah ça la greffe de cœur ba greffe de poumon bah oui pour ça la ba greffe d'utérus à vous les claviers bande konanga tala médecine la baningi sikeza biso to wana na niveau oyo mutake ko bota akufi parce que ba ko stabiliser été ah nzambe